OK. Kangute. Boni. Nga moko na ngai naza na kana kimia. Kasi na ndenge ya dibota kimia ezali te. Kimia ezali te na ndanga nini? Toza di mikolo. Isengeli tu solo ni kimikolo. Panzube. Toza mikolo. Ngale yibite. Na kibuyo moko. Itanke tata. Nasala ngora mvexema. Ngana komi tata ye mwasi yo koma tata ye mbadi. Mwana ne yo ya mubadi. Ake imuluka. Akamati mbongo. Apesi mwasi mwasi to somba bui. To sala bui pona venir ya bad. O yo tata o yuki ke mwana wana. Mwana ne yo ti azungi mwasi asali lokute. Quelle est votre réaction? Bon, Maniata. Itanke tata mbadi. Olobi na yuke. Nous sommes les animaux tous bato. Sokoli kambo ezali basululaka. Mais nazo yibateri kambo ya mbongo oyo. Ikamate kishasha mubimba. Yo luba mabe. Masasa zunga awalu. Nani ko kishasha mubimba te kala te YouTube. Ah YouTube hein. OK. Merci. Mbongo wana zo kuluba. Nazo publier ngwa. Zo publier. Kashisha busoba. Soko seli lokwa bongo seli busoba. Te zo kende. Usangusa nanu mwasi na yo mwana na yo. Pena mwana oyo seli yankai. Pe en plus. Ndoko zo nsanga simeza bakoko. Bakoko soko bakoko. Soko yibeki bakoko bazali me odinga uluba makambo zo uluba oyite. Soyuka. Mbongo wana soko mwasi adi mbongo yo mbani na ye. Quel est ton problème? Yibishankai. Uza tata yendenge nini? Na jali tata. Soyuka. Na jali tata. Oyi binu ludiaka ya masasa za kutinda pana binu lusa kukamata. Ngana unakamata mbongo ya masasi te hein. Isa ka soko mwana kamata mbongo hapa kamata. Na muni yango na mukilike batata ya zoba pe bazaka. Ngai zuba. Ngai zuba. Alubine yote. Te wana zo kufinga ngai ndile. Na lumika ka en 20. En 20. Na lumika ka en 20. Olubi en 20. Batata ya zoba. Wana komi kutitoyenga. Tu commences à me tutoyer. Mwana sadi buzoba. Oyu tangu mususu mubali azo kanisa lobi. Sokoto zadite. Bana nebiso ezali avenir na bango. Ngai na lubite. Ya zadi bukilo na ngai. Na koku kenda te pona fandise ina banda kulubili. Nazad oui, nazad tata na koku polubili. Po ntenge obuti. Ndenga pena buti bana na ngai. Oza tata yendenge nini? Na place olubake mwana sali buzoba isengeli na benda ye matoi seki biloni solo zali vraiment na lubi boyi mbongo wana isali ya mwasi na mobali ngana so kuyuka pasi te alors yo pasi nous zo oya kenda ki kuluka zali mwasi to mbali oya butila binu bana sali koboyi na binu to sali mutu mo za sala musala yo fele yibishanga tubuta bana pamba omoni ngana dimbongo wana upotanga buzoba omoni ruzi wana ngana zo luba ango tueta olipepa mitimide ngana intimide yote olipepa mitimide buni buyi sudi ate sali pana olipepa mitimide ngana yibisio sali pana nga soko tukuyuka na tuyuka ni soko pe tuyuka ni te ngana lubine yo lukula yo muko omoni photo imwana ne yuya mwasi salite soko photo sala ki udinga ko bele obanda na mwana na nga ufandisi mwana usululi na ye usote mbala mako lukula ne ye pane yo mais non asali mwana na yo utulubango wa kaka shiko yo asali mwana pe oyubuti lukukupe kusolo le tanke papa na mwana ufandisi ya kuyuka soko lelo shele ngana lubina fandisa shele masashe au tusulula na kubanda libusu pana yo asali mwana soko na fandisi ye ayuke ngate na kuluka yo mbala mako siko nkana yibite comparenzo yolingo sale ye mwasi non bangu nyoso basali bana sharia butaki bana wana ye moko to butaki ye na mwana oyanga ye mosi buni buiko mbongo ya mkerekete wana mbongo ya muke pencha ilonga mugusala ya malonge charite udingu kene gusaka na ngambongo ya mke adie mbongo ya mbali na ye soki saki mbongo bele udingu lubani udingu kubuma ngai tonda nini sudi ataboni buiko to sala mikolo $115,000 isali mbongo yibisanga ibongo ba oyi batonga ba immeuble soka de gimbongo immeuble oyibi kutala penza wi na yo moko lubake na tango ilivanium wana tango tozala kana fokobe lukula pe zala kana ngoma kambo ya kusomba kama pango na ndenge ya bambongo ya baka ya wana po na kutala kitile loyi ata 50,000 yo tikala kutushete papa na lubi po zoba fendi tout ça uyuka na tekanda zoba ya tato ine utaki kulubiriza tata ya voisin te yo donc bana ulu bana zoba ya mani atakanda na lubi kanda ko buni yanga ba nkute leki yo na ndenge nini leki na ndenge nini kasi masasa sana lupango
oyo nalobi yangwana baza kobengana umoni ngana na yo comprendre que losangisa losali fitiring na yo na mwana kololia masasi azaye nzambi yanga nde ya satan masasi azaye nzambi luba ngata te masasi ndengi na buta masasi na yibe banzina mususu na lukula ina yo na mwana ni yo losali complexité ana koku bimisa o izao mais iloko na za reserve bakoko lozo kangali fallait pas lozala bima na lubukanda bakoko lozo kangai fallait pas lozala sokolo zala kiti papa oyibi loko ingana ninga kinano na fingile yo nanu na kate fango mais usale mpoli yo tata loko sokozo tambola bana bakoma kana ba mille après soko bakoma na suka na yango basuki si ya mama yanga na bima na yo ndo sa suba ya tata makolo awa lisusu tena yibisho ndengwana buni buiko mandefu apembe tonjo na matama wana mandefu etonjo na matama okopesa respecter lo ndo ozo ko se respecter te lo na mamonga mad batembelo kitisi wana lo zo bisanga na zela mama la mne opesa nga 2000 francs pour la question ba bluba épice amta liboma nga mutali baby yo wasu normal te bon le mandefu wana ozo finga na sagesse afuati ya fuati te ça sagesse penza ya eloko te oyo zela kaka muto koleka na nzela petit pesa na 2000 francs na ngote petit eza ndenge nini batomela masanga petit katelanga ta ndambu oyo vio mo ko sala yangola ka yo na sima na ngo vi bible ote na sali peka oke koteya ogangi moi butu kesa ta prédication na wenze ko yaya est-ce que biko solo ba mingi na lobi mingi na lobi mingi trop c'est trop so bo kende sala matembe so na sisi awa ifuna lia matembele soki na lia ngote malam so na lia ngote matembele wana tokoyokana te na sana besoin na sana boulot be courager oh eza distraction Rose eza distraction obi ngola kutana na yo eza déjà na modi rango pour na kutana na faux journée na kutana na mobile moko ya mabe na journée moko ya mabe makamyo so kenda kaka mabe est-ce que yo ozotala na bien tala bien kala ko su bien te po bebsa makamyo so bon kitoko na monela ko na bandeli eza oza na ngote po oza sans projet ça est belé oza na venir moko te donc ngana za boy so le na kufi nzamba no yo mkileke no sani nzamba za na mbali mobo nzamba obeta ngana na betinga boking ali felo ok et loko zolo bo sali contraire o sali contraire nzambe na koyebisa yo olinga mobile moko malamu o ayebi nzambe un bon jour boko sala quelque part makama bien ko sala olinga mobile olinga mobile et pas non que ndako se retrouver mais Carmille Okombo Mobutu a raison franchement keba tika na makamba Carmille Mobutu yo tangi kombo avant Carmille Mobutu tangi kombo nani mais pasteur ça yo sambela ouais mais même ça tika makamba passer ça na yebisa ko chaque fois oyokaka te yoka soni tala Rose yoka soni toze pa bino ok merci na moni ko kitinga mutema me yeba ngo bien makambo wana na linga koyoka ngo suste te yo nde bongi sa makambo na yo obe arleti manda mama pasa ayebisa nga bi Rose bien mbalo vivre ndeli ngabi to vivre kana to banena so ko vivre bien e bandeli mais sikoyo makambo nyonso to ebeba nango po mbali nanga epa na bango loka ba pesa chambre la laka alinga ko bimate mobile nanga elamba ye moko ya nzoto akozela ti mama la bango apesa embongo ake ko domino ko tsaba locataire na lupango comme problème Rose na zo bisayo okozala heureuse ngai okozala heureuse sala calme temps passé ne revient plus na tambo na nzana oka musique ba bota na nzana yoka na so vérité un jour yo mol o luka Rose tamana so na yo Jenny iso tozana staff ya bateau na zana bango bada bateau ba kasunka bien avant pendant que ngana ina retard na baba solo to solaka omonika moninga azoki oyo ya sombaki oyo abeti maso biso pe to komi connecté ne dokwana Roger Ndosimao anakata click wana Roger Schengen mokili mobimba ala click wana qui moite izanga les chanceliers la click wana non na click ya bateau yo basala makambo ba pena kwa libona koti na club na bango pour que ngape na zo jeu et dès la zone qualité na somba pata mabele nanga quelque chose est salama wana un jour atana kufi bana na mapeba c'est bela
C'est pour cela na benga ki on solo là pour expliquer ngana no juste kama lupango mbongo na tinda ba somba lupango ou expliquer ngana eza ndenge nini to posa na niveau nini parce que ba photo tinda ki na mona ki yango na mona ki ndenge nini bon basi ça ki asima bo somba ki donc sikoyo na éviter papa ngai na benga o papa na ba respect na pesa kayo mobile na biso o mobile na ngai bana bazali to meli pena yo baby ti ozolo bananga ba photo bani obenga ba bluko yeso ngana ke pa na papa ndi na ki koyoka makambo oyo nazo comprendre te juste ça nini papa muto aza ko apprendre ngai makambo oyo siko lelo yo bani ko papa nzube nazala papa msunga na benga papa te oyebi juste ça nini ezoleka po papa lobi na ngaka makambo atuninga papa chéri na yebi makambo oyo te tozokende wapi eza nini mais Thérèse ya alobi bosalaka na ye makambo na tini bongo bokenda na agence ko retirer na ye donc ti bosombaki lopango wana na ye bosa donc ti bozoti na ba photo bozozala na ye na moni ba photo mais siko na ne banda ko ngweza wapi papa chéri na yebi makambo Jenny na yebi te ndeko na Thérèse asolola la ngapi makambo te na yebi bon c'est bon likamte asola na ote siko yo yebisa fongo la Jenny ko pombi la ngapi na fonga motema bali siko yebisa na vérité mais qu'est-ce qu'elle a acheté ande yangate poto cha ta yanga yi bon yanga sobite likamte mais asali nini na mbongo wana sombi nini na compte na yi qu'est-ce qu'elle a ngana sala makambo nango yebi yango na ini sepe Teresa na oyo sengeli na yebi makambo wana te papa nanga na yebi te na ntuka na yebi te nazoyoka nkande na yoka papa nzube na ndenge yo po yebo yo bandi kotuna ngango ntuka na yebi te Teresa aza sœur na ngai famille na ngai ami na ngai bolingo na ngai po tokole ensemble na koma na libota wana ngana tambolaka na ye na sala ka ba faire na ngai ya yebi to kende kala miso to ke ba place ozo kende Teresa okanga ba photo na ye basa lupango nini oyo Teresa akoloba o ngai je na ebite ngana ebika ke place biso to kende na Teresa na lupango wa Christine Mbombo aza na Suisse o aza yaya na ngai tante na ngai ndeko na ngai o nga na gera kabiloko na ye lokwa ye aza na Kishasa te na ba faire na ngai makamso botu na nganga na ebiango te Teresa m'a dit que vous allez naïe le pan on est qui a katinzo de ategla qui vient le pan wana somba qui a monaïe na ndenge modification na monaki ba photo ndenga ko na bise ko to place on a toilette bo matza toiture bo sala boye na sima bo cha veranda na zo bise ko to ye ba zo chéri to sala oui to donc azib ça bozana naïe mais ça m'étonne que Teresa so siko na zuru ngana ba asombi atanini kasi na compte na ye qu'est-ce qu'elle a fait na mbongo wana tout papa chéri solo la na mosna ikambote limbisa pour un dérangement dérangement tous en belle ce sont des choses qui arrivent ikambote zoba nanga moko parce que dans un mois na bikaza partenaire o ya ko sunganga lelo liboko moko passe il faut maboko za la mibale yo tyenga na tye bana ba se retrouver Je suis désolé. C'est qui? Elia! Papa. Va regarder la porte. Qui toque là-bas? Elia. Papa. Buni. Oui. T'es nasé na ngai. Attends, ça dit qui va venir boy vraiment. Ni kombi. Buni. Mon frère. Buni. Maman, Buni. Apa nasé madame kasa
za kuchalo boko bui so kamwa ngao kanisa sokoni. Esengeli nangana kamwa. Hali kambuni. Yo moko yebi makambo maso ngeli kati. Lelo yo tima kola. Ija makambo ileka. Yo rapa kinda ete. Non. Balubaka l'élève en famille chez la Ija makambo ilibuta. Papa pese ina nda place à kuvana. Rikombi. Moi c'est la ka. Bene place. Ah merci. Ngai mo sena. Ngai to dale dide. Uzali ndiko ya moi sina kai. Noku ya bana. Ya, jongora ko télécommande wa. Pransa. Mesa ata. Boni santé. Tate damala, le ko da ko munga ya. Bien kaka balubaka, ça fait un bail. Tout le monde en a vraiment carangana le bac téléphone à mon ayo. Tele mikoli l'équipe belle bambula. Na lui non. Ngana mon ayo vraiment. 2021 aussi la tête. Ah, papa. Na moi c'est que les kamba moi c'est bien. Et j'allais makambu ya papa. Ayo mon beau-frère nanga ça fait un bail ndeng mandele balubaka, ça fait un bail. Oza mona ya mona dinga sula na ye. Na dinga na bien na téléphone na look numéro ya papa na bino na moni yangote. Ya on a levé ya on a dengi to sula. Nani? Tika nani biso na sula na mbali. Na tata na mosi. Papa so ni kendo signaler ngai. Ah merci. Asina yo na ebo dali ba. Ko pete fufu. Dala ko pete transport. Papa yo zala ka. Soko ya bulia isa tuku bulia ikusaida wote. Osina lenga ba ko tena na likamboni. Tata mukuru boja ko bana yeto soko le ngoke na osina. Ah no pipe mabeta sa. Ako siko ko sina na likamboni. Sia jara te ya yo ye nini na yo. Bisa. Ashali mwana. Isha lokulo yena ndako kote na Karim topi babi ya yibisho ke papa vo kanda ujilanga to sina lenga mabe charité. Mais oh j'ai important. Yo jali beau frère nanga noko ya bana. Ujali mama na ba. Balubaka mai o ichori. Ijonga kasimate kashiburingo o ikufa ikoguzunga sema. Ekambuzali awa. Ya mwana yo Teresa. Bolingo ikufa. Etonga sima bolingo yaki na makuru pe awa na bonga sima na gochoke monitor ngi kufale tonga sima non ijari ke to banda ka kuyuka na te na bolingo ya bana otutikana na bango mais tant que na tai kolon tai na che usali no na bango mama o yetikala awa na che ya moyi ijari yo injange na ko ujari kambo ingamo kote na solo lakina Jean-Claude Mabanjo mbongo contre mbongo ayibishinga kenda mona injange lusulu la likambu ya Teresa lukukutika ngo buite ye Jean-Claude Mabanjo ngwaja ko Jean-Claude Mabanjo ya sari asana Kenya wa mingi asana kana putu na Swiss yaja kana Swiss na de lon ba je shika moku c'est da bere bangunyo so bari ya pembe mobali ya pembe wa nzolo bwana ikabusara ya ukeri biso ya munene Teresa uyibike mbali na kanda kachikapa même quand il tika pesa kusimba lisusu te or mbari ya Teresa masasi ya tinda kambongo ipa ya Teresa $15,000 $20,000 $3,000 asumba lupango batunga na kuna bango njuka Teresa asumba iloko te ata mabele ya pamba na sheke banja asumba te lelo mbali zongi awa mbongo na tika pesa lisusu te aye croyant que moi si asumba mapango ici que ba fotelaka Teresa ba pesa mbongo ya garantie 10 mois a consommer 8 mois nyoso tout le pango charité sikoyo ole mubali atombuka te Teresa comme kotombuka mbali vous comprendre ali mbongo ya mubali c'est $15,000 ba dingi ba bimisa bango wana sikoyo makambu ya buina yibite ngai ba dozo kansa ngala zaudi ya mbongo ya Teresa na dia mbongo ya Teresa te mbongo wana c'est $15,000 wana na yibi nchila ikeite mebaza kupakulanga mafuta na mitel na be ngai na jali papa asape na bandiku ya mama na ye yango monike na ye pa na yo ubenga na Teresa lufanda lusulula atie mbongo wana wapi shoko ba bombi jali pona bumengo na biso ayibisa biso ulikambondo kurukelenga bwana yangwana semeki kama mosusu sengeli te yambo toru kama te sengeli ukana no ata soni ukina no soni udata na mo abomo te moto na jako kenda na bana eli kambo likambo ango italiye usali mama mwana agbori mbongo
apesi nga ataliputa te na nga ntina koto nini mpo na likambo wana atako mokolo moko te ngai nakoloba te otereza asese ngai nazangi esika ya kolala aya kovanda awa nakolinga yango te libungutulu semeki yo moto oza kokotele tereza yo moto oza kolimilie ngai sika lelo oyo omoni te ngai naza nécessaire yango ekoluka ngai matanga ezali te noko akoma nécessaire okoluka ngai soki ezali kamona matanga wana nde nakondima kasi lokwa matanga ezali te oluka ngai te bokenda bosala makambo maso belokwa bomesana kosala wana bonga soko bokwi matanga nde boye komono ngai mpona kozala nécessaire Nzange iloko nini babongisaka te ata mpona nka te tala mpona ndekunu ya mwasi bazali bana na yo tukukabwana na biso ngano tukabwani kasi mpona bana tukukabwana te eloko babongisaka te ezali mo libulu na mai soko mai kauki wana okubongisa yango ndenge nini okobinisa mai soko ebukani okutimola kaka be libulu wana tokosanja esika yango babongisaka te eloko babongisaka ezali elamba epasuki oyo nasena lipeka olukisinga na tonga wana obongisi wana elambe bongi kasi likambo oyo bokenda nazalaki na valeur te naza nano na valeur te bayebaka valeur na noko soki ekomi likambo na matanga nayoki yo nga nakai j'espère que ozali moto ezali kanda moto oza kolobisa yo ndenge balobaka la nuit conseil porte okamata yo oyiba ndenge nini kokosala me yibaka basali bana entiku na yo okoteka bango boyi te bakongo balobaka kraku kranga Pasteur Anissé Mboula mutazote ya wana yo yelibana ndeni navandi ana ozela Pasteur David Ntumba ya nakotse na kati o yelibanda boyendeni mais pasteur nga zo comprendre ote nga na zana devant vous êtes ancien de l'église on est ancien de l'église mais tous ala batu na lingite kuna bazo prier na lingite makelele sana nga na yo ndenge na zo kwa tant que pasteur na ngai makambo nga na zoka epesi nga bien te yango na benyo makamuni ozo tuna makamuni do ozo sala sembla ko sala sembla te donc nazo ka mingi même bat na poto babi tolomba jaguer a benyi ngai azo donc abazo soupçonner que yo comment ta mwana mwasi frère babi tolomba bengi yo oui a benyi nga yo comment ta mwana mwasi na lingi na ngai na tambola na mwasi na yo mais oui ko tiela nga sérieuté bien aimé côté la sérieuté naza mosali na nzambe bien aimé naza serviteur de Dieu en louant de Dieu donc na kotaka na buzoba te peut-être soki na sola ki na mwasi na yo une ou deux fois ezalaki pona lendisa ye concernant ba vie na bino oyo yebi mwasi na yo ayako yebisanga makambo ebele concernant vie na bino. Mon frère, je suis en train de prier avec ta femme parce que yo, pour satisfaire moi si na yote. Ah bon? Je suis en train de prier parce que Nzambe azongi saki mobali na yo ndenge ezalaki. Et je suis en train de prier pour que harmonie ezonga na kati ndako na yo. Et maintenant tu me traites na bimakana moi si na yo. Mais oui, que mon Dieu te pardonne. Mon Dieu aussi te pardonne. Parce que oyonga na yo ki na limite que bakoko kosa makamoko bo o ba yebite. Donc yo yebi eloko moko te. Mon frère, je suis un serviteur de Dieu. Si on a kelemi awa eza pona kotisa pasteur David Ntumba na maman Léa bakota na kati parce que pasteur Anissé azote ya wana maman Nela vandiwa. Alors je n'aimerais pas koyoka buzoba aux anciens de l'église. Donc Zouanga lokola papa ngana zwa lokola compagnon d'élite ya musala na Nzambe hein koyana ba buzoba wana te et ça buzoba te soki kenaye donc d'abord olimisanga na longo na chapeau mais na lina yo comme susté to sala bien soki to sala musala Nzambe to sala musala Nzambe ndenge sengeli Nzambe alingi ba gauche droite te. Que Dieu te bénisse. Okay. Merci. Ça va.
okakakuta eloko te okosatisfaire mwasi te ale akotia makelele pamba mwasi azolelalela pamba uyebi ndenge natambuli mkulele lutika moyo ezokubeta bato batampo nayebi so nasali nesika na lingangi na kende na lezoninga lolobi te le vraiment ifunga lokutela kaka njangi namuna état de santé na ye mukolo wa nganda ukindaka bien punda uza ukosula bapesi eloko malidi mais na comprendre phénomène noté nganga wapi kazi na bari wa ye doria uye fungo afungula na balumbu pas mal fois ça vous allez déjà na makambo no njuto pai na nganda la tabawana si bonga soko malile jali moto akomeloko malile te mai na malimba melekango beso ko malile jali te basi no bataka ni mukona moi makasi moto jali bazako meloko na moto mukona mali bazako meloko na mali sana ile na voile na kochu niveau kochola ubangisa bisu nyosho donc tika bisu wane ukuma kanu quand même bien akoma kama là na ye madame asalela kingai nani mwana nani sala kingai romba na meri wana na mafuta mbila bati mwa tangana petroli wana leo na meri dalali na kape mama edai kakate roso na riaki wana leo na gbori roso na gbori aliambo sala kangai ni wana itakupeza ngai kochukochu wana hapo na kukakapenza yango te nga vraiment tukana za deshi na kama tishangu na mbuka ye mawo ndo uzumuna nga uyebi bandiku soko pesi bangu confiance za passe injangi yona lo bakundu ndeki tulubaka kyaku kyanga na yambisha ngoma lo mbuka ndeki na sawo kusho mundu ngana zotambula bepuni zakaka mbali oya kufita tano atika na pende lugu ya mtuya uyebi shosho ngani ni yebali on bitiro shomna tikaka bangu 5 uya produit mieux sur 4 on pour le beaucoup mais 5 na buka ba di lobi na butu so changwa sa mbula talo boni shosho umérité habiti kaka 3 semaines depuis que je timbuka ndenge tu kangamno ne sali so 1 mois pas mal zo kinda ili batika ya kumila kuma ti likamo penzana bo moto yo muni to kwa ko ebisanga ngwana ba gori so nayo ipesi nga sushi yo mkortuza ngino kuna tani na bu marché tu so ba poulet ma ko bana ngai makama marunga ikamte na kutia yori bana te isaji sengere so bigana ngana pesu yo sangolo kan so to ko partager mawo parce que eloko yo yelinga ebite nzube pa yake awa ko ebisanga makambo na bototo kaka belo kwa yo ko bawana na nzubi Tuba utiko yawa aja kurubana ngaite hote Teresa mobile na tinda kimbongo cha $10 million bunga Teresa gori yangu achumba talupango te sikawa kuna na mobile na baja kondungwa na wana yoko jali mama esengeli totele ngai mama ngame tola mecha Teresa libe bo wenga ngai mama oto jali noko mwana gori munga gori mbongo bo sali biyenga na bino kuna bo sepeli ba fete na bino na yo tata bunga lelo munite kuna ndongwanya utakwebisanga bunga sana boy nanjube tia kama teki $15,000 yo yebi mtino makodite mubali atako tindele yo mwasi omori oto somba ata rupango osombi rupango te otako boro yo na tata no na mama nayo bunga lelo ndongwanya yo yepo na ngo bateo ngai noko na terem lela ye wa ingata ni ata mwa boke na liburi ayi nango ata mwa mbembe ayi nango donc so na lubile la bien na scénario ni so wana sale yo peso message taw no so binu kabune na kanda le lunda jo bimsoro ke comme na te urgence uju kam sanga ndeng tu voit de nese ya moyo ne sasa na mama Teresa akupata mama Teresa ubang no ko Teresa na ngai no ko na Teresa siko ndo ko Teresa tigana na Teresa sasa bande ko na ite bande ko na Valeria bande ko na bana ni baba nani injang bambonda bande ko na Teresa kuja il faut garder bandi il faut garder bandi ba area na ba sentime ba jadi bana ba kubenga Teresa mama olali na mindenge ni olali na nga sikoi sava olali mukongo ngo sikoi sava nakabula mkana ngambara moko penza so ngalinga tukini mama yemo batalo mukongo nadienga kakunete bokona bakomela système ko pasula mukongo pasula mukongo bapanja bapandi mukongo la mairie batari bizana bayita non ko itate ba pasula pana hotel ba microbe na kati mbona mukongo pasi yo ndengini kashukunani na bakoko na ngai kuna nakibisaki yo zokuma kangwani sili loya naluka mwenye tata wana yenda kuwana mshishu na koku bimsi yene yale
adi nazongisili ye mbongo ne ye bimi bofanda wana hein kobimisa locataire ponga na vanda ezabi ezali pa ya moto mususu te ko locataire wana akende wapi michape na place kasi nakuzongisili ye ngayantini yakendo luka isika mususu bongo yo kutelingana na bakoku na ngai omonyo otali kitoko j'ai moyen te tokenda bakutana ba flash tokutana ba bar moyen te nazwa ndako kaka yo mtozwaki tongo nazwaki iloba vérité yo mtozwaki tongo iloba vérité mo mnanzi yango ke tokenda bakutana ba flat na ba bar comme rap pasteur moi zo kota là-bas c'était très bien ndenge sopa au pasteur c'est très bien yo fan vraiment ndafuta ngo kana friends non et ça monene ils a bien et puis au équipango très bien c'était que mudo te ndenge sami bongo na mutu mo bwa fanda awa kengela to ndo kanga yango surtout ndoko na ngana sengo eza discrétion non il faut être discret na makambo nyonso ya vie il faut ozalaka discret et puis kokotela na porte liboso te na porte liboso nde na porte wa mnene te kotela non na ndokotela na porte asima kuna il faut que batu bayeba te ke nazalaka awa o membre ya église alinga ya kotalanga tokutela na église et pas bon ils ont nda kuna diacre non tokutela na bango na église même na ndako nanga bayaka te awa mutayeba kutu na lingi nanga kutu nyake toi ezaka yo mutu oyebi ndako nayoka ngo na mutu te ngamona ziongo pona obomba likambo non nayoka ngo sikona oyo yebisa mutu ndeni et puis une chose certes vraie que mikolo yo il faut oyoka mingi mingi Jésus est souverain nzembo frère Hervé na sœur Prince ya basali bango bazaka na Londres et na Suisse frère Hervé na sœur Prince ya sœur Prince moi c'est mobali non bazaka frère et sœur on va bandaka bon va balani non bayembi la souveraineté de Dieu Jésus est souverain faut l'andaka ngo bien mais entre temps on entre à l'intérieur tout na sur kati tout va na sur la kati l'album on bibi déjà oui c'est bimaki déjà c'est bimaki soko petit na YouTube okutango oui ba osalela ngo na promotion eza na promotion bien ça 5 kitoko 5 kitoko ndaza na yende ayebi makaba nzembo la fa ba benga ye a réaliser bango le Congo aigle de l'éternel 5 kitoko otanga mo boliaka bébé chéri bien Thérèse de papa na solo na kololo pango na bisie soki mwasi nanga consomaki yango bana bazali wana waniza makambo ya famille sikoyo a comprendre nga na renouveler garantie mosusu okamati mbongo wapi papa tozaka na ba relation kaka ba relation tozala nango yango nde esalaka ke tozala na Kinshasa todiaka na taux du jour soko debi ozila kaka fin du mois no ekosimba te papa na ba relation naza nango et permettre que maman comprendre et permettre que na opese pe mbongo na yewana na opesa tala sikoyo tala sikoyo sika mwasi memi wa sokeza kingata takenazana ntonde kuno ya mwasi zala mbongo wana kinde kuno ya mwasi ali na yibite ni ingakile kwa eza zoba na ye moko mwasi akanti bakati na zoba ya tata ni yebenzi zoba ya tata ni na yibite je m'arrive pas même de comprendre papa na franchement vraiment na benga ki ser na ngamgo na solo na ye Beni Antonio aza wapi aza mutu ya poto tayaka Beni Antonio aza kana mikenzi ya poto ayo bengi azali awa na Suisse aza ni Suisse ai na solo na ye ba soutenir ba saluer kwa kosala apesi déjà talente ko mi mandia na pesi talente ko mi mandia papa ida ki mwana mobali ki mandia ye lajo ibui ko matolo ne yo kusimba te qui m'a dit l'argent nasi na pesi garantie na renouveler garantie donc tozawana to bouger nani mwasi nanga mona uzoba na ye efuti ye ngana pe garantie mususu na zawana susi na ngeza ki bako zamba sali na subusala donner avec papa que Beni Antonio na
basololi basangisi Beni Antonio basangisi mbongo basangisi yo foot yango wana ozongisi garantie mais surprise mosusu aussi. Bonjour. Ah bonjour. Papa Boni. Oui madame. Ça va? Ça va bien, bonjour. nga lobi kaka tosololi na soise de guerre double brassard mère double poids bax la ngai moi si Serge poids bax la ngai to na sololi na ye na yibisi ye makambo ne yo na soise de guerre na sololi na ye ayibisi nga lobi te nazalaki na pointe noire sikoyo nazali awa na kisasa lokolo explique nga makambo oyo na kusololi na pa Serge comme ça toyiba ndenge nini tokusala na ya luvona ya masasi déjà nzamba asasali na ndenge mosusu nzambe akama nzamba asali kote mosusu nazwi mosala papa nazwi mosala mwasi nanga amoni buzoba na ye akomona buzoba na ye ya sali kolia mbongo ye mutoki ya mutu yo kuswana te kukenda kuswana te yo kukenda kuswana mama na ngala swana te nzambe azali nzambe de veve de mari de nous soyuki ayibi ndenga sala kana tango ni tango no yabwe les dieux nous ont fait les maris de nous et de veve babi tulomba utobe anga sikoyo tulomba neni grand frère nango labi en tout cas ya masasi sikoyo mwende ngwana ndengwana papa Atembongo ya ya. So nzambe za kubengera. Afunguli. Era ni timbo na. Alabi ozo ngane fiske, mbongo ngwatelo kwa matelo $1500. Nzambe azali kwa. Alabi ozo ne fiske. Ozo atanga ma chambre ça. Nzambe azali kwa. Ofanda na matanda. Ndio tina kupere wane kwa mbongo ya usema fufuma kama zuzu. Ale nduverenga na fine ye. Nzambe azali. Mama zina mudita batindeli mbongo mashese. Ba doronianga batindiri mbongo Blazet kanga basangisi linga Blazet kanga mais parce que ce matin d'abord bito zela kaka après funérailles ya papa na bango funérailles ya papa bango so bakuni papa na bango aotinda quelque chose ya nzamba lingi ouais asala gananga ngana tango ni j'ai été bête au début. Si. Mais papa fait un conseil dans le Nzambi azali juste. Confiance surtout na moi si. Na pensé qu'elle a partenaire. Theresia. Theresia qui dit passer. C'est qui dit photo yo faut finir mutwana. Il faut la finir. Ma bonne on a dans la gare c'est pas la Theresia. Il a quoi luka malheur na yo. Attends yo kufa tout perdre yo na baza. Je m'en fous na bana na bango baza ba maman na bango. Na reperdre na ngona ngai te pona mwasi na bana ye. Moi, famille m'a mal répété. C'est pour la famille. T'es non la famille, bien sûr. Na ibarate petit rose à l'opelle aux ambisi to la nani. Été. Papa lui a fait ils ont dit papa de Saboko là. On l'a ti doni. Oui. On bilora boîte. Na l'a ti doni pona la sabino ke ngande na zabwe malgré était là te nanga ma benanga. Papa biso bénéfice. Ngai pe. Wa bino bénéficier te. Yo mona Teresa te. Ngai pe ata banwa nanga badringi nanga na tangi nchiki nanga bien ezaka ke nomboka eza na crique kala te na zo akumo. Moi j'ai une tête bien faite. Mais trompe-toi. Alobi ne pe François Kamusinga. Oui, moi j'ai étudié hein. Si je suis collégien. J'ai étudié au Kanakata ndao na bino. Moi je suis collégien. Ata pousse pa mbokumba te. Ka diamba na muno. Ngai na mema pousse. Même pousse kopo classe nous eza na valeur te musale zo ya. Taningo bandu we. Dala noko na ngatika ko yo sekisa nga makasi. Soki na mayele na ngezuite. Na champ isimba. Et Sonia, bana Teresa lobi ba otala boye ta jara no kwa. Ilo kungana kusenga na bino lo jale bakoko nanga na ko kubombela bino ferité mokute na oyi mama na bino asala mabe jale famille moko e sensé jale famille ça c'était ajuinda kunemo kwa balusha ngubui tata na bino kuna na tika pa za kubunda na kutindela bino mbongo aza kutinda ba $10,000 $15,000 tanto pa na bango za kutinda te aza kutinda na mbongo ya mama na bino
atunga ndako mais tout d'un coup musala ya tata na bino ikufe croyez que maman na bino asomba lupango asomba ilongo te asa kutindele ba photo ya lupango ya kamalari ya batu ngasko le mo na oka somo Rachidi bongo ngo achango quel côté ata na sa kuluba boyi ngana yibaka esika mbongo wana kenda tena yoka ata o yibana ndako libala na voilà toki ata oncle babi azata libanda awa meri nini ya tunga awa nyosho uleti na ta France pa manaki nango to vanda vraiment mais oui azali moi ça ta kina oh azali ndiko yo ya boya kama kamna na loba eza nini azali ya kunganga te yangu naza kusenga na bino ngala na boyi na boyi oya Yannick ubinga si komba l'école na lubi boyi na oyo nyosho za koleka kote ya tata na bino to pe kote ya mama na bino conseil na kuyibisa bino oyo na kopesa bino la cité na kubanda na yo na mwana ya mwasi kuswa comportement ya mama na yo te piko ke loba na ndenga o chat tulo ni bonga na osepela bongsi lamba ya aveugle na mona tete tulo no chongo bonga na osepela même pas bato tuba gete ko no atambo bato tuba gete ata ba ku gete chani ko donke donc baza odia bois oui asali ndikunu ya mwasi Rachidi na soko beta tolo epai na yo kukamata comportement ya mama na yo te tala iloko asali papa na mneso kutinda mbongo asali iloko moko te usali mwasi okubala nzambe akusunga yo kamata nombali wa epesi yo confiance aza kopesa yo mbongo ubumbaka amen soko kako okei ntira ya mama na yo bebisi foyer na yo oyo na chakulu banga koko na yo tanto na kusala te un jour na vi kuluba te koko ayibisa ngai koko njuba yibisa te na kusala nanga nzambe mutabati laka na biso moko tu yibite tanto bende tu shulu boy tango lo jawo sunga pa na bino babenga bino koko na bino ko sans effet te na lubi kaka ça reste à vérifier oyo na chakulu bano yango à part na yo kulanda comportement ya mama na bino te asali na comportement moko bizarre asali famille moko insensé na sungi pa na yo Oya. Non, umuni mutima papa no yezali na. Ishala pana yo. Ngala ojongo même. Non. Kama na lubia. Unga mutima na ikuta. Bunda papa mbako. Soko mutima wana ezapana yote lukufana ndako libala te. Ya watu bonza. Tala papa na binu. Asa mutima munene. So ezaki siku mwa no moto basalebo. Yo lingo sali. Mais mwana nanga sali mabe. Ishala pe na tour nanga na kusupporter kaka. Nga pe nzambe moto apesa moto mwana apesa bato mitema te disons papa moto oni nanga la mokima opesa nga motema te motema uta panzambe nga motema nanga na makambo kasi motema wana oyo ezali papa ya tata na yo eza héréditaire so kitapa na yo ezongate motema nzambe moto apesa ya papa nini nga kana bimi ibo se mobile mtane na moto to mobile nda pesa mwasi mwasi oyo ba pena olanga chimo lucha kuluba makambo moko c'est très dégueulasse c'est dégueulasse c'est un truc de fla ça pue tous les paroles ça pue quand tu quand on solo va bien été kuna ta pisa comment côté l'école moi j'ai dit Beris moi j'ai dit mais on même pas français avant moi un jour Beris donc comme ça comme votre oncle Babi donc comme ça Beris braque moi garder Beris un coup bori dans les fesses de Beris Beris deuxième coup Beris moi j'ai dit ngana alingaka mingi pasteur présence na yo etiaka kinya na ndako soki yo leki nga na yebike nzambe aza kovenir soki yo leki nzambe azosala mokolo osaka priere tozalaka na ba mama Chantal Kitu mama Chantal Kitu azonga poto nayebi so priere osala wana lelo akende abenga alobi nanga pesa pasteur ba merci mingi ba mbote prière na ye nzamba za ko sala vraiment elle a compris que la main de Dieu est vraiment que la grâce de Dieu l'accompagne na poto sikazali mama Chantal Kitu vraiment amona bola mwa nzambe nazanga ba témoignage ebele mama Domitille Makenja mobali na ye papa Adi Londolé na sambela pona bango na cinquantenaire ya mobali na ye lelo mobali na ye papa Adi Londolé aza au rang ya ba meilleur journaliste du monde. Voilà.
Papa dit le ndolé sozo bana il faut ba bon comédie. Voilà, bon comme un dieu. Mon bana maman Domiti Makenja. Maman Domiti Makenja lelo bazo bengaye la plus belle de sa génération. Donc Nzambe bazo rajeunir bango na bola mo Nzambe. Donc papa moi ba témoignage za moi mingi. Nzambe soka zo sala bola munaye et bola mo Nzambe mona na kaka. C'est ça papa nangai. Merci pasteur, merci pasteur. Et le nom c'est Zaka. Ozolanda bato zana bango ngana moni papa José na maman Carole chaque fois soit du salaire na yi apesa ka dim bango mi balé maman Carole apesi dim papa José pa apesi dim ngape lokola naza muninga na bango ngape pasteur na kotika na simate en tout cas il faut nzambe pas bénir ngape dim na ngai on abaki yaka na ndaku ozape yanga pe yango nzambe apambola ngai. Merci papa Dr Simba mon papa tout bon de la Nzambe. Ça s'appelle la reconnaissance et pas Nzambe. Nzambe sokazo pambola, on doit lui être reconnaissant. Yahweh, otikala kozana na nyongwa mutu te.